Congo Essengo TV. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Essengo TV. Vous êtes trop amoureux du pays. Mbote na bino balandi ya Congo Essengo Télévision tomona nini susu lelo na masolo ya sika. Merci na bino nyonso balandi na fidélité pe confiance o bopesaka na biso Congo Essengo TV. Lelo toyambi po na bino Mama Jenny correspondante na biso depuis Paris. Correspondante munene ya Congo Essengo Télévision na ende to robeta masolo ya mokolo ya lelo. Donc si je na biso lelo to solo la bonde na Mama Jenny. Mbote Mama Jenny. Mbote Mama Blonde, Mama Belinda. Mama Jenny boni santé. Toza bien, santé ezali bien na pesi pe ba mbote belé na balandi nyonso to ya Congo Essengo TV. Donc va continuer kaka ba mesani ko partager ba vidéo comment dire s'abonner s'abonner énormément vraiment pour vraiment masolo ya bien et les kaka vraiment na Congo Essengo TV. Merci maman. Merci Mama Jenny. Donc to banda directement na masolo na biso ya journée ya lelo. Mama Jenny toza na mois de mars za mois oyo eza dédié à la femme. Yo attend que moi si okoki kopesa biso makanisi na yo par rapport ya date oyo ya le 8 mars. Bon, on a rectifié carrément mon pied, maman. Mois de mars, c'est un mois dédié à la femme. Mais ezali mois, dédié par rapport à ma droit et à ma femme. Oui, droit de femme, oui. Ezali journée, voilà, le 8 mars, c'est que ezali journée internationale pour les droits des femmes. De la femme, donc, oui. Voilà, des femmes, pas de la femme, des femmes. De femmes, oui. Ça, il y a une nuance. Voilà, donc journée internationale pour les droits des femmes. Donc les femmes, il y a Mokili Mobimba. Donc à ne pas confondre la Saint-Valentin ni la fête des mères. Et ça journée c'est la fête des femmes. Et ça fête c'est la femme. Donc tout ça vraiment tout ça na nuance wana nini quoi tout ça très attention na nuance wana et ça fête là soit na moi confusion confusion ezali parce que batu misusu omona bonne fête des mamans, bonne fête des femmes. Vraiment. Donc oui place wana moi contradiction ezali. Oui, parce que tout ça la journée fête des mères ezali. Oui. C'est tenu de fêter la femme, on va la fêter dans la journée à la fête des mères. Na Saint-Valentin, on fêter moi c'est à fêter, mon bal a fêter fête des pères Pézalaka. Donc vraiment fête des parents Pézalaka. Oui. Donc ça vraiment n'habiter ceux qui manquent il y a connaissance ou des manques il y a d'intérêt quoi parce que tant que eza eloko bolingi bo fêter tous les 8 mars okenda te kotuna en fait ngazala ya nini parce que so ke tala au moins na fête ngazala nini maman o fête ngo lisusu te et lelo na Congo ba komisa ngo journée de pagne maman et ça vraiment mawa trop parce que imagine toi le mois de mars les années mois oyo ba tu mokili mobimba bazo comptabiliser le nombre de femmes violées, le nombre de femmes battues, les nombres de femmes qui ne sont pas allées au banc de l'école, qui ne sont pas allées à l'école, qui sont analphabètes, le nombre de femmes, donc, et le revenu surtout, droit à moi si, et allez respecter. Vous comprenez, maman? Donc, oui, bazana moi, mobimba, on va faire un calcul par rapport à qu'est-ce qui est, et le revenu n'est simba qui année prochaine, ou bien revendication nini, ils allaient l'année dernière, et que ils allaient résolu année oyo donc bazo sala ba calcul ba biloko wana donc et ça tout malheureux maman nangai ya komona que la femme congolaise basombele peli puta alata na journée oyo ye moko mboka na yeso babi asala bilan ya ba droit de la femme
ba maman biso nde ba numéro 1 toko bandolela to ça kutu matanga Oui. toko ça elango matanga parce que le nombre de femmes violées que nous allons comptabiliser et ça la somme le nombre de femmes tuées par machette maman ngana esa mboka et que ça la somme le nombre de femmes infidèles ou bien le nombre de femmes obligées ba tromper ba bien mubala sundoli le nombre de veuves le nombre de comment ça s'appelle de harcèlement sexuel na musala na mboka na biso Congo mama to relate na mama putate ezali soni ezali vraiment soni bambonga mama puta na il fallait au moins ba maman bolukela ngata fois bana balobi ke biloko na Congo mati et triplé pardon bolie sa bana babuzo bana ya kulata maputa na jour oyo kutu il fallait que biso nyonso tout za libanda to revendiquer to lela to lo ba to za na mois de la femme journée il y a droit de la femme hein. Pourquoi ba maman na biso bazali violer na est tilelo ça fait 20 ans yango bazo violer biso fallait toutes les femmes les organisations nous surtout ba association ils belé tandani na Congo ezo bota malokola ba mbinzo soki ba champignon hein il fallait pas se réunir pour ça une grande marche fallait pas réclamer pas marcher pas manifester pour pas réclamer le droit de la femme congolaise qui est bafouée na minute tozoloba et non batumoko boye bakendo ça ba meeting ya la fête de la femme hein batumsusu au monde baza très haut placé ba maman moko baza très haut placé na niveau ya l'état bazo kendo ça ba meeting ya fête de la femme maman tout tangite tokaki ke bazala soki ba faisant fonction ya ba aide soignant ba rataki école infirmière ba pesa et moi faisant fonction ba comme la présidence mazo kendo fêter journée de la femme c'est vraiment difficile. Ok, merci beaucoup, Maman Jenny. Et thème international pour na année Oyo, Eza, levez-vous pour le droit de femmes. Commentaire Nino Kokiko Sala. Donc, levez-vous pour le droit de femmes. Et je suis de la génération d'égalité. Levez-vous pour le droit de femmes. Commentaire Nino Kokiko Sala par rapport à Témoana. Mais maman, Témango et lobby déjà n'y surtout. Oh, faut et loba. Levons-nous pour les droits des femmes. Pourquoi devons-nous nous lever? Parce que droit ya femme ezali bafoué. Na mukili oyo omoni la ba français kutu bango moko oyo bazo na misala bien, baza na bandako ba bien. Bana bango bazo kende classe gratuitement jusqu'à na université ça gratuit. Bana basi kutu baza les plus scolarisés na France. Bazo so misala na bango surtout mais ba femme française a sali manifestation lobby na Paris. Pourquoi? Parce qu'il y a encore des harcèlements sexuels, il y a encore des choses pareilles comme ça. Il y a bilo comme sous oyo basi basenga qui est échangé, mais ba monique est échangé quitté, mais ba télémi quand même. Mais biso na ba mboka mususu o kutu ça grave. Au lieu ba téléma baso fêter maman nangai, nous devons nous lever. Et cette journée na biso, et ça mois na biso oyo il faut tout réclamer. To la kisana mukili to la kisana ba nanyoyo na ba dirigeant na biso que voilà cette fois-ci on en a marre, nous allons nous lever, nous allons comment ça s'appelle crier encore plus fort tous les ans que tout ça satisfait par rapport à droit na biso tozali comment on appelle nous sommes comment dire être humain hein? Égalité égalité en tant que égalité de sexe moi je suis tout à fait contre ça mobali ça mobali moi c'est ça moi si moto na poste na vie et puis ou bien un foyer et ça tous ndenge mon côté mais to botamaka ego vous comprendre hein oui. To botamaka ego tout être humain ego to botamaka ego donc il faut que ba droit na biso et ça l'a entendu et ça l'a bien respecté aux hommes oui. Donc au niveau il y a politique malgré que voilà nous soyez bi politique qui va nomination on est salamaki mais la moindre de choses combien y a-t-il de femmes qui représentent ce talibien pour pourcentage il y a surtout combien de femmes sont représentées dans l'institution de la République démocratique du Congo. Le Congo il y a combien? Il y a même peut-être pas 10 peut-être 10% ou 20%. C'est pas assez, vous voyez. Donc c'est des choses comme ça que nous devons revendiquer, nous devons continuer à nous lever hein,
continuer à nous lever, réclamer nos droits, parce qu'il y a des gens qui sont très intelligentes, il y a des femmes qui ont étudié, qui ont leur, qui sont obligés de rester à la maison pour s'occuper des enfants, or que nous sommes en 2020. Nous sommes en 2020 et ma faut changer. Oh, ils allaient droit, oh, yo basi ya mindele ba réclama na 1960, ils comme 1977, je crois. Hein, oh, yo, comment on appelle l'ONU a accepté qu'il à partir de 1977 les qui va ouvrières, ce sont des ouvrières qui ont commencé à manifester pour réclamer non seulement le droit, la condition de nabango ya travail et ça la égaux par rapport à Bali et puis comment ça s'appelle et puis le droit de vote. Donc ça est là comment nous devons nous inspirer. Tant on date il faut que la femme noire, la femme africaine, la femme congolaise doit s'inspirer parce que c'est on ne donne pas souvent la parole. Hein? Mais moi, les femmes, vous avez un mois pour revendiquer ce qui ne va pas. Vous avez un mois pour montrer à la face de vos dirigeants, voilà. Et là, vous voyez ça m'a bien fait. De maman la biso bazo pota na ba hôpital kuna bazo kanga bango tout le monde a déjà ça tamboli na kati hôpital parce que ça na $50 te pour na copiment. Surtout il faut te revendiquer maman nangai. Donc oui, thème et ça exactement c'est toujours les mêmes de toute façon thème wana ils a kaka to réclamer droit na biso moi o epesa meli biso ne le laissons pas passer comme ça. Femme congolaise téléma longola lipada oh là dit là, ta ruban blanc sur ta tête pour montrer que la femme congolaise n'est pas respectée, ses droits ne sont pas respectés. Oui, merci maman Jenny, oui. Lelo tozo basi bakota vraiment na gouvernement, tozo na ba société msusu basi baza bakonzi et ndenge omona bongo nini okoloba pona yango. Mais en fait, comment on a bâti bazo représenté bamboka na bango tout ça, les autres bazo sala misala misusu mibali basalaka toza na basi misusu baza ba chauffeur bazo ya ba transco ya ba société belé awa. Donc comment on a bango bongo comment on a basi ko travailler bongo et ça la kondengeni. Mais ils ont très bien maman ils ont fait ça, ils ont valorisé mboka. Ça ne fera que valoriser un pays. Et là, le pays n'est pas sexiste. Et là, que le pays, quand même, ils ont comment ça s'appelle, ils ont la discrimination tout au niveau. Il y a Moussala, moi, si tout mon pali. Ils ont la valeur par rapport à Bamindele, parce que mon accueil, vous allez tout ça, n'a signaté par rapport à. Il y a Bango, quoi. Parce que vous savez, des fois, les pays africains sont, on dirait, un pays moko néandertal, quoi. Donc tu penza homme il y a Cro-Magnon, des choses comme ça, mais or que lorsqu'il y a quand même des femmes qui représentent cette société là et puis ça a quand même moins crédibilité sur le point de la parité quoi. Donc je trouve que c'est pas mal. Moi si à propos ça mon salaire surtout mon pas ya salaka c'est tout à fait sûr et c'est tout à fait prouvé. Donc voilà, pourquoi pas, faut donner la chance aux femmes pour s'épanouir dans ce qu'elles veulent vraiment faire. C'est ça. Ok, merci beaucoup maman Jenny. Tosi tolekina nuna sujet oyo ya mois de la femme. Tolobela sikoyo avenir ya résistance. L'avenir la résistance elle est encore plus forte que jamais. Ouais. Donc, on continue à s'organiser comme on a l'habitude. Donc, là, bientôt, je ne sais pas si vous avez entendu, on n'a pas encore la confirmation. On a reçu un mail qui dit que le concert de Fally est annulé à Londres et que il n'y a pas signe ou bien il n'y a pas, Sangomoko que reporter en tout cas ils ont suscité à Londres. Donc voilà, ils ont victoire la diaspora ou bien la résistance ils ont accumulé au courant de cette année et ce qui va faire que voilà, nous allons essayer maintenant de frapper encore plus fort, d'aller vraiment dans les institutions, surtout en France, pour dénoncer, continuer à dénoncer parce que vous savez français
commis très sensible par rapport à l'histoire, il y a résistance congolaise, qu'est-ce qui se passe, les autres, les gouvernements d'Engenini. Donc, tu as eu plus l'opportunité, il y a pour dénoncer encore plus ce qui se passe dans la République démocratique du Congo, car en fait, le but, c'est ça, tout dénoncer pour il y a Congo, pour récupérer mon cannabis, donc Moussa les Anango, résistance les autres qui ne caca, donc il y a pas un souci de ce côté-là. Oui, maman Jenny, au-dessus soulevé point il a fallu pour un concert il y a Londres. Si on deux rumeurs réseaux circulés qu'ils ont annulé, yo kokyo lobanini pour un problème à moi. Bon, pour moi c'est pas un problème, c'est une victoire déjà. Une victoire. Donc, comment? C'est très bien. C'est une victoire pour nous parce que comme on avait dit, comment ça s'appelle, Fali na bato bazo tindaye, but na bango eza comment ça s'appelle, diviser la diaspora, diviser la résistance, d'affaiblir la résistance. Donc en mettant concert comme ça là, et puis que diviser opinion, il y a résistance, il y a combattant. Et ce qui fait que ça nous a juste aidé à voir qui est réellement combattant résistant et qui est combattant opportuniste. Donc voilà, donc élément ya mabe comme ceux qui nasani moko ba malala pour les alifo longola bango ba fali yene mtalongoli biso ba malala ya opola na résistance ba malala ya opola ngo banani Bamelo pour la Kasseza, résistants, combattants, oh, bazaki, combat, qui tout d'un coup, parce qu'ils ont reçu de l'argent, par rapport, il y a bateau, bazana simak fali, babaluki na combat, comme na bango pour encourager, et là, oh, tolobaki que il ne faut plus. Et ça, mon dit, makamba, il y a empêché combat, maman Belinda. Oui. Ezali élément moko moni na combat surtout lukaka eloko moko frapper opinion vraiment ya bato. Donc bo sali eloko ngo ba comprendre ceux qui ba combattant ba sali eloko aussi qui vraiment ça va pas. Omoni musique bato ba lingra musique trop na mboka na biso. Congolais nyoso ta lingi musique. Mais tant ba kati musique ba lobi que non, tout tika musique parce que mboka ezo kende ezo distraire biso tozo tala bozo kene na ba sentiment moko ba nini or que ba linga bazo kufa tout ça maman est frappaki ba te belé na kati na biso ba congolais o bazaki même pas au courant ya makambo banda le kamboka par rapport à ça ba ke kotala mais ba combattant ba pekisi musique on pona nini to ke na kotala ba découvrir makambo ba yebaki même pas vous comprenez maman nga donc ça ba bilo moko il faut le mélango pour ne pas frapper l'opinion publique, pour frapper mboka bande konabino pour pas comprendre que oui ceux qui m'ont bossé les président c'est que vraiment l'heure est grave. Donc musique est la plus grande frappe comment s'appelle la résistance à Salaki pour éveiller la conscience des Congolais, battre vers le pays. Ba mona o les capitaines pour ne pas dénoncer. Et cette chose-là est très importante. Il est le temps que Moka est bien il faut maintenir vigilance wana. Maman Jenny. Pas nous permettre perturbé par la musique. Ouais. Et comme on avait dit, c'est la même chose que ça qui pour faire héritier vieux beaucoup banani kofi. Et ben pourquoi tu reçois la montée pour la fali azanani. Maman Jenny, yo kana pozo question encore. Ce qui lelo esali que ba musicien congolais nyonso ba sangani ba yo okuta na bino pour que botia na se. Est-ce que boko yo ka bango borotika bango ba continuer robeta musique na bango to boko maintenir ka décision na bino ya kopekisa bango ba concert? Mais maman nga yebisanga vraiment. Soki ba musicien na nyonso na ba o ba kufa ba lamuki maman ngai ba ye ko kutana biso bon to so la bango to sa négociation et maman yebisanga to négocier ni est-ce que nous pouvons vraiment négocier o to lobi que ezali très important que na minute to tika bisengo bi ko bibina bina et ça pour l'intérêt de tout le monde. Soki ba ye to so na bango biso kutunde mutu to ko meka ko faire comprendre bango enjeu eza na mboka.
parce que même si bake bazui banjo yemba ninyo yo so banjo yemba bango bayebi so banjo yemba banjo dénoncer bazwa problème donc barondima jamais condition au biso to pesa bango au biso la seule condition to lingi basala ezali ba dénonçaka oye pena boye on a journal au bible que oui mon pays va mal tozali mal organisé, mal géré par nos dirigeants. Parce que comment vous pouvez savoir, comment vous pouvez dire que bana bashege baza batondi na bawenze batondi na bazandu bakomi bakuluna place ata nini ba centre de formation ezali te ba centre d'encadrement ezali te mais tozomona comme que bikonza mboka na biso bazotongaka ba immeuble soki ya ba combien de milliards bazokendaka soki ba voyage soki tous les 3 jours bazovoyageaka bazo non maman hein mutu andenge wana soki adénonce eloko ndenge wana pa mama na ngai bakotikala kotya likoni su na Congo te. Donc la seule solution ezali baya pour faire comprendre bango que ndeko na ngai musique to pe ezate que to pekisi musique ya Congo mais to lingi kaka bosunga biso bon soki boloba minute boloba te mais bo background ouais bo zonga sima botika biso to bunda bobeta ba concert na Congo kuna eza problème te mais awa to kata musique to silisa na makambo oyo eza na mboka soki to silisi bato wana nyonso balongwe este calme songi bokoya bokobeta musique to ko célébrer jour wana biso moko ba diaspora bien ba résistant tout ça banini biso moko to ko produire bango mikolo wana to senga bango kutu soki balingi ba musique na bango wana batiango na ba iTunes biso moko diaspora to ko faire publier yango to faire partager pa batu basomba musique moko na iTunes ezala soki 1,99 €. Soki ba diaspora na biso balingi ba musiciens oui d'accord avec nous ba musiciens balingi ba kata concert ba de la musique ba musique na bango 1,99 €. On a biso moko to ça la promotion nango tala kaka niveau ya résistance ezali ba résistant wana news to rosenga bango ba télécharger musique wana 1,80 €. Tout ça 400 000 na France hein. Pour na biso ka moi image ya France kaka pamba. Tout ça 400 000. Imagine si yo de musicien ndimi au kata concert na yo ozo tinda ka ba musique no eza na YouTube. Biso na diaspora to télécharger ngo 400 000 fois. Vous comprenez? Kaka biso diaspora on a kaka au respecter kaka que le fait que mboka eza na problème to kata distraction na autour ya bande kona biso mais jamais que kozala ba musicien ko baye ko négocier na biso pour musique ezonga et kozonga te tant que ba problème eza na mboka na biso et kozonga te solution eza kaka moko ba pesa biso ba musique na bango to partager to sensibiliser peuple congolais pour le combat. Le coup là to pekisi musique pour les musiciens na biso pour télécharger ba musique na bango na YouTube na iTunes pour na ba Napster pour télécharger en gros pour na booster quand même bande qu'on a biso le coup la bandimi va se présenter mais pour na part na bango tozo senga bango karake baza la kimia na mboka ozomona bandima ko kata musique awa baza la kimia pour mo ba gagner na ba Bercy wana et ça la 400 000 € de ce katika musique moko et que la diaspora asengi diaspora news tout ba télécharger ngo et ça la 400 000 t. Donc bango de mutu baza perdant. Bazo perdre non seulement par rapport ya image na bango, ozomona bazo mi ba komo la kisaki baza ba tetu, bato ba tembe, lo poka ningo na bazo perdre ba fanatique na bango, misusu o baza na combat ba lingara bango mais misusu baza dégoûté na bango pona entêtement baza nango. Non seulement ils perdent ça et ils perdent de l'argent aussi. Ils perdent de l'argent. Or que ceux ndimi condition oh il y a plus de tozo pesa bango ba gagner pas moins de 400 000 € na musique moko. Vous monde na nzembo moko a 400 000 plus de 400 000 € na ye. Vous monde. Donc c'est à eux sikoyo ba musiciens bazala mayele. Ba comprendre situation eza ndenge nini des mondes ya diaspora eza ndenge nini et ça peut pour na bango ça kaka pour na bisoté ozomona c'est na minute okutu bango te mutu bazo jouir na République démocratique du Congo biso toza awa to boy to kufa lokola ba shebeya to boto kufa lokola ba Armand Tungu bango to kangami awa mama na ngai ozomona. Donc les accords question moko ya compréhension ya comprendre combat eza ndenge nini partika ba ko critiquer ya ezanga tina ya koloba oui mais pour ni bokenda kana Afrique te bosa makambo. Moi cette question là je la trouve tellement idiote
parce que na mboka oyo moko toyebi ke shebe ya zonga te yango tungula zonga te baboma aussi lokola ntaba baboma nani kutu Thérèse Kapanga azotambola na ye kaka Cédric kuta mitumba mama na ngai yo ozosenga bacombattant oyo bazoloba oyo ozokoka kutu koloba te ozokoka kutu kolota te penser kaka pamba na mutu ozokoka kopenser yango te ozokanisa que même si tu penses les gens vont t'entendre mais ozosenga bato bazoloba tout haut et fort bazodénoncer pour le bien de ton pays ozoloba bango mais mpona nini kozokende na mboka te. Je trouve que eza kindoki eza kimotema mabe eza même limite même l'illettrisme. Maman Jenny ozala illettré. Oui, Maman Jenny, merci. Mpona yo olinga tobenga yo combattante, résistante, to combattaba. Vraiment, pas de terme on a pas résistata. En tout cas, la diaspora, tous qui va combattant. Tous qui va combattant, to Kaboni, tant qu'il y a élection, il y a une nomination, le président nommé, va combattre bande mutu, va quitter na king, balandi, lokola tabalanda berger. Même si les hommes bango na libulu, bango ban combattre taba, bazo kendeka na libulu. So lingo mona ba kombantaba bazake belé na limité kuna bango ba meme bango na nde bazaka côté kuna. Donc yo za combattante. Combattant. Nga naza résistant, naza combattant résistant. Pour nazo résister ti siko naza nanu toza kaka. Ti to kozwa pouvoir na biso to récupérer mboka na biso toza kaka. Donc 100 €, 50 € ezo lengisa mobilité. Parce que parmi nous, il y a des intellectuels, des gens qui travaillent, qui ont des très bons salaires. Donc, ce qu'on y est vraiment 50 €. Mais habité, maman, nanga pour 50 €, yango biso to kabela, bana na beni, bana bazolia na babi, yango tozo kabela, ba na beni quoi. Donc, bon, il va y la biso te, 50 €, 100 €, vraiment na mboka poto SMIC eza na 1400 €. Bozo ya oleng sa mutu na 100 €. Ah, mais maman nanga c'est vraiment difficile. Merci beaucoup Jenny. C'est la biso no évaluation ya concert à Fali ya Bercy. On a fait ça aujourd'hui. Pourquoi ça la biso évaluation ya concert ya Fali na Bercy? Évaluation du bande qui chaud, très chaud, le feu, on a fait péter le feu donc c'était magnifique. C'était magnifique, il y avait plein de flammes, vraiment flambeau, penza, Congo, penza, et ça là qui joue, wana, to sepeli, to yotoli, vraiment, dans moi, lilo, et ça qui banda, vraiment, c'est bien réchauffé, dehors, vraiment, bien, ça m'a cassé, et ça là qui, la résistance, vraiment, a démontré que, Azali, yende moutazo, banisa, pouvoir en place, namboka, yende moutazali, l'opposition, il y a politique dans la République démocratique du Congo. Donc, on a une opposition place nous sous-souté, on a une opposition, les na diaspora, et na carte de résistance. Donc, mindele balobi, on le corps abiso ton dimaka ou mindele balobaka. Bon dimanche parce que ça mindele nous balobi, deux oppositions. Donc, voilà. Donc, le concert vraiment, et les cas qui toquent, on a libanda, donc, concert et lesquels qui toquent, on a libanda parce que on a libanda botumba ki biloko. Botumbi ba voiture, ba bus, botumbi ba moto, bopandi nyonso. Te ma belinda. Comment dire? Apprendre yo quelque chose. Dem so yebite na bosana ki la dernière fois ya kolubango. Omoni moto mama ki na libanda mama belinda ezaki ba combattante. Ezaki ba nani? Ba résistante. Ezalaki omoni ka ba combattaba wana. Ah. Tellement bakanisaka te mama nanga bakanisi ke so batie moto eopoela na mutu ya bacombattant ale bakopekisa bacombattant na barésistant basala ba marche na France awa. Or que munela yebi très bien yango moni les 30 personnes bakangaki wana babimisi bango ozo comprendre parce que ezaki bakanga ngape bakanga ngati na yebisa ke ngape bakanga kinga pe na zai na ngelo côté na pesi mais na babutu wana tant bazokanga yebake baza na tente ya vérifier ba pièce d'identité sur place ndenge ba vérifier ki biso na journée yango bandeko mususu bakende balala ki kuna na misusu bamona ki bango ne ba buka ba arrêt ya bus pour tout mon côté wana bamona ki bamoni ke atumbi voiture bi atumbi poubelle o so ki ndenge nini non bato bakanga ki ezaka na ngulu bato bazokima bazobeta ba gaz ale mbile ye atoki bobeti na ba journaliste.
Oh, Zenga tena expliqué yo. Par rapport ya moto wana. Maman nanga moto wana eza ba bango moko ba pelisaki. Parce que la français tout ça là combien de marches, combien de sittings. Tant ba résistant ba ça la marche na ba sitting ata poubelle moko ekoya kate ebuka na kate pasuka kate. Donc ba yebi biso tout ça ba tout moko très pacifique, très respectueux. Biso na ba marche na biso mo na mambi la français zo les sandwich. Parce que yebi que marche ba congolais calme. Bazo c'est ça bino kutu bazo tuna bino kutu yo que ça ndenge bini bon bazo tala pe ba photo ba maman tout violet tout ça ba mbi la France na France tant tout ça ba marche na biso les kanding wana. Yango tozo ba moto wana ba pelisaki bakanisaki ko nuire biso ok et fuli kutu biso on to sepeliti batila biso pe moi moto to yo to et ça biso moi bien na malili tout ça et aider biso kutu. Donc voilà quoi, donc toujours revendiquer destruction en été parce que à ce qui paraît apparemment bateau batinda ki basi qui ça baisa bango basi qui ça l'état congolais en fout na yenza la facture na bango. Donc voilà quoi, il y a rien à dire. Déjà ka ndengo na maman ngai. Merci beaucoup maman Jenny, dernier mot na yo pour na émission elelo. Merci mingi vraiment. Mot de la fin pour l'émission, elle est là. Mot de la fin. Vraiment, bon, mot de la fin, ils ont que maman, ma femme congolaise, surtout, levez-vous, s'il vous plaît. L'année prochaine, on va essayer nous aussi de nous réunir avec les femmes françaises ici, en espérant que eux aussi, Binopé na Congo, tous à la Elongo ensemble, le 8 mars prochain, et à la marche, il y a dénonciation, tout dénoncer. 20 ans de viol, 20 ans de massacre, 20 ans de, je sais pas combien d'années de chômage, tout dénoncer, comment ça s'appelle, harcèlement sexuel, tout dénoncer, place, na bino bazo ke luka musala, mais patron, ala gaena, nous pas pu sayer musala, tout dénoncer, bana nyonso tout, ya basi, parents, bazo pona, bazo bate, tout compte, plutôt, mobali classe, tala ye aza mobali ya boko sunga biso ye aza mwasi ba mobala et tout dénoncer ba biloko wana nyonso tout le 8 mars prochain biso nyonso tout boye biango bolongo la maputa ba mama bolata ruban ya pembe ruban wana ezolakisa que droit na biso tozoluka droit na biso kutu en tant que ba congolais tokotia ruban ya rouge po elakisa makila oyo ezokule na ba mama. Donc tous à la Elongo ensemble le 8 mars prochain à partir de l'année prochaine totika qu'on fêter journée à makila ya machi totika qu'on fêter journée oyo ils ont représenté qui animalité bazora basi lokola banyama biso lokola banyama tozana ba droit te kutu nyama za na droit mama na ngal ngaso momi bambo ezaka na France bien banyama bazana plus bakenda pe pas ba vétérinaire bazana carnet de santé mais ngani azana carnet de santé na Congo kuna la kisangai carnet de bazakisi abotami na air boye ba komi jour boye ba prise en charge surtout ya nani ya pédiatre ba vaccin surtout bazo tiayo ndengo zokola ba périmètre crânien na yo bazo vérifier développement na soki zo kende bien ou pas ngani azana ngo mais nia una mwa bazana ngo maman nia una mwa bazana ngo. Alors nous réclamons nos droits. Femmes congolaises, levons-nous. Si on n'arrive pas à se lever pour récupérer notre pays, levons-nous pour récupérer nos droits. Nous avons le droit de vivre, même si nous allons sa vie, mais pas respecter quand même biso, biso, maman. Vraiment, année prochaine, tous ensemble, tout ça la manifestation, voilà. Et vraiment, année Oyo, moi, surtout à mars, maman, on a Belinda vraiment, tout ça, la mobilisation, tout l'information, autant que ça des jours, il y a fait, tout faire comprendre à la femme congolaise que il faut tout tika, pratique, il y a pour fêter journée, il y a makila, il y a ma femme congolaise. Nous avons un mois pour convaincre les femmes congolaises d'arrêter de fêter le 8 mars. Et ça, fêter les alliés journée, il y a droit de la femme. Donc, journée internationale des droits des femmes. Donc, te réclamer par droit à la personne. Vraiment, merci, maman, merci vraiment. Merci, Congo TV. Balandinho, surtout avec Congo TV, vous partagez, vous s'abonner. Vous s'abonnez peu minute. Vraiment, va s'abonner massivement.
massivement vraiment ya ebele bapartage masolo ya bien eza na Congo Esengo TV oya masolo ya kitoko eza mama masolo ya bien masolo ya mboka masolo ya éveil masolo ya bato mayele masolo ya bacomplexité complexe eza nango te poso tolobi toloba français toloba anglais toloba parce que ezali chaîne ya bato mayele donc vraiment ntango ozolanda yango mpe bainformation ozozwa et ça t'instruit aussi. Donc voilà, vraiment merci Mingi Maman Langa, vraiment merci Esengo TV, Congo Esengo TV, merci. Merci beaucoup, merci Maman Jenny, merci Nandengo accordé biso interview ya mokona lelo. Merci Nabino Nyonso balandi ya Congo Esengo Télévision, merci na fidélité pe confiance au bopesa kanabiso Congo Esengo Télévision. Tokomi na suka ya émission ya mokona lelo pona rappel to yambaki bongo Mama Jenny oyo aza bongo résistante to yambaki en direct ya Paris. Et merci Nabino Nyonso o bopona Congo Esengo TV, merci na Pichu Monsia azaki na sima caméra réalisateur munene ya Congo Esengo TV, merci na yo, merci na Salon Edo Majesteur, merci na Dodo Pongo Aigle na Majesteur, merci pe lisusu na Jenny Lema Aquarium Mboka, merci na yo, merci na Hortense Nikita mwasi ya pembe, merci na Hercule Banvoatu ya Hercule, merci na yo, merci na bino nyonso tomona na bino mikolo ezali koya na nouveau numéro ya émission na biso awa na Congo Esengo Télévision. Bye. Vous êtes trop amoureux du pays. Congo Esengo TV. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Esengo TV.